Shalom, shalom, peuple de Dieu. Et ça, nga bino, mama tanda TV. Le kinabino, mana tuka nabino, tata mwa sabana. Aye suna tando ike, po na kubakisa kaba implis na komunite na biso, po na kulamuka kaka na pungi, po na kulinga kusara kaka malamu, po na kulinga kupesa kule Yesu Kristo lokumu, yangwana tina na biso na tando ike, po na kubakisa kaba implis na komunite na biso, paske weza kaya malamu, yangutu saraka, ya mabendi, tosaraka te, tuzana pona kutombo la Jesu Kristo Nazareth, oya kufaka ni kulusu pea se kwa ka, haba kitu ita komplisir la kwa. Ya mutina na biso, tuzubi manatando ike, pona kupisa kaka, kulo na biso lokum. Yangu wana, na pesiba mbote nyoso, na bandeko nyoso, ipa inoso video yuki kutamila yu, na television, na tablette, na portable, na ordinateur, tikanza malola, apambo la babone nyoso oyo, bazo landangaye, bazo yoka, bazo komate, bazo kusabone osi, nga naza yelo kakopesa bino te, kolo nangaye akanisila bino, oyo kabazali kusala malamu, malamu izalaka malamu, oyo pesa ka kolo mkumu kwa sika alinga kakalikama malamu. Yango wana babone nyo samatanda TV. Boya babombote ipai buvandi na banda kundu. Ba shalom. Kimia Yesu Masia. Iumina na banda kuna biso. Yango wana faya kubanda. Tupisa kanzambe merci. Paske ikolo ya sufre di vi. Tuya kaliboso na makasi na biso mkote. Tuya kelongo na kolo. Soki uzupi mate. Soko zana bomo ite. Se fini pona yo. Meta mkolo apesi biso mangolo. Mkolo na ye. Apisi biso soufwe amke e fengel kopesa elokumu na onyo sa zosa akati na biso elokalibose le ki important les ande soufwe de vie koza na bonne santé ya mufu koza remi sakae ye mtu mopesi na pema bien aimé Seigneur Jésus Christ neto la makumisa manza mbe alola topesa oni nikolo tozo sobele lokumu ke masanjo na mboka na yo paske bonina lokumu konzi Yesu Masia. Yawe na tiki mwuma ona maboko na yo. Tika mwuli mwosantu na yo e kondu inga. Tika mwuli mwosantu na yo. Isa elobila nga susu ono kuyukulubolo so ya pepe na yo. Afeki tu baksada implis na kumono. Teto tika mabe. Tupisa olu kumu. Yundo sepilaka na malamu sepilaka na mabete. Na tiki sheni oyu makila na Yesu Masia. Iza la senti ya sekirite sheni oyu nzamba lola. Peba ibazani kuyuka nga nzambi. Protéger biso kati biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen, amen, bien-aimé. Kolo sekeli ka kozwa lokumu. Yesu Masia sengeli ka atumbwama. Yesu Kristo sengeli ka azwa lokumu na nyoso. Paske kolo ya soufre de vie. Yende kolo ya bomo ya batu. Yende kolo ya milimu, bien-aimé. Tuyaka na tando ike. Pona kaka. Kolo bakaka oezali ya malamu. Ouezali ya malamu de tulubaka. Ya mabende tulubaka te. Po ya mabe sengeli kutika yango. Tukutikande po na kusala malamu. Po na tzambe tata apambulama. Dernema na yaki na emisyon. Ezala ki ya reconnaissance. Tuzala ka reconnaissance na malamu ya mutu. Mutu moko songo. Arandi o service. Asali o malamu. Asali o tenge ki omote mane sepila ki. Omoli mone sepila ki. O sepila ki nango. E sengeli koza ko gade ba relasyon na moutande mwana, ko beba la na yete, po bola mwana, e ke ganga na kiti ya bukonzi anzame na jijima anzame, ou ya sali yo. Me ezate ke mouta sali yo malamu, lobi kuna obalu kilie, o komisye ndoki, o komisye jalou, o komisye makame bele bele, o komisye enemi, o koti makame bele, bo koma na separasyon na moutou yo, ou asalaka yo malamu, bien eme. Malamu ezalaka malamu. Malamu babomba kango, malamu bagarda kango. Iloko eze ya valer, eze ya valer, trezor, or, ba proteja kango bieneme. Oya malamu, eze la kamalamu babomba ka. Me ya mabende tu bwa kaka. Oeza kita undeko, agarandi o service, asa iloko moka malamu, o sepela kinango, sengil ko garde ba relasyon, na mutu, na uwana nandeko, na uwana to, na mutu, oya agarandi o service,
tant mon thème n'est c'est pela qui tant mon lieu n'est c'est pela qui et ça qui malin faut qu'on garde ma relation relation et ça la camalam pour éviter mot ou ya koya kuna akusunga ou éviter et là monsieur sonde kona ote là monsieur famille na ote là monsieur connaissance moko kaka ou beaucoup tanaka na pas circonstance moko boui ou garder relation et ça ya malam bozo kende di bozo yangu ni wabenga ka fami ya mwana fami zaka obo botami na ete fami zaka obo mine tata moko mama moko te fami zaka mutu obo zani pembeni oye zali ki bozo ko se comprendre donc boza tout va bien en tout cas ko soigner ba relation na et puis ko sala malamu soki muninga sali o malamu ko lingate lobi kuna soki mo ilo remoko ekoti au monaki oyini mutwana bokoma na ye barando bokoma na ye makamibele bebe ba discussion bokoma na ye binemi ba séparation eza malamu te presque ya malamu to sala ya mabendi to tika binemi yango tina na biso tozia kana tandoike likambo ya reconnaissance o ezali mingi ba boni mingi ba benginga en tout cas eza penza ba sujet bele eza pena na ba ya kokoko spike on makambe bele po batu nyonso parmi bato ba benga kinga bazwa toujours ba déception ya bato bien aimé bazwa ba déception na vie ba douza la bitimba ba déception bato ba salisaka bato ba randara ba service ba ndoto ba salaka malamu bongo bo songolo ba décevoir bango ba koma na ba ba koma kutu ba bien aimé musu ta bina mama nga kutu yokana ka kutu te donc tu crois faire binemi ya lekinga na leki to benga na kate to sola kate to mona na kate donc séparation totale ekota tina nini kozanga ingratitude kozanga kozongisa na mutu malamu na mutu asalio malamu kozongisa le malamu te bien aimé eza malamu te to garder pena ba, ba relation eza malamu bien aimé to garder penza likambo ya malamu ndeko na moko ya solio ataza mwana ndeko ataza mwana tata na ote ataza mwana mama na ote ataza mwana libota na ote me tango a rande au service moko boy songolo o sepela kinango o emaki yango o mona ki yango eza malamu bien aimé to garder ma relation eza malamu kususa mimi na nzela musala uzi musala na sima na ye lobikuna obebani na ye obosani ke tango azula ke utanga pesa azwe ke musala ozaki na sengo na ye obaki ke kutu mwana mama na ngame puta zaki mwana ndiko na ote zaki pende ko na ote bokuta na ikana ba circonstances bokuta na ikana na banzela kak bokuta na ikana news ne kanza ba kuta ni sira kabat me a rando service moko boy to a salisyon ne loko moko boy musukuti a sacrifier ki tam susu bana na ye a sacrifier ki tam susu mobali na ye tam sa sacrifier ki be mala ye tam se mbo ngwana nga sala a sal satan de ko na ye me a cause amour bozaki na ngwa vous avez qui nous contient là à parvenir qu'au stick à famille là à salissio connaissance à salissio voisine à salissio voisin à salissio donc ma sorte nyonso en tout cas yango wana tozala koyeba kozala malamu pe kozala koyeba kozala reconnaissant na likambo nyonso oyo koyela biso oyo yebi kende komo arandaka au service to asala ko bolamu moko boye to garder ba relation eza malamu mingi ennemi eza na mona tina te po okene ennemi onti wapi yo pe muto ina kabaninga kaka pamba kaka boy bien aimé ba eza na bande ko mususu amonyo kaka do ta amonyo kaka peut-être ndenge o sabiye to peut-être ndenge kaka o se comporta peut-être ndenge kaka o vivre kana o kaka to na ndenge kaka o vivre a vie na o normal donc a se pela kana o te boswana te bo diskita pete me aina o kaka yo pende ko oyo yinaka batu kaka boyikaka o bakubangole balubaka to akaka muta oyebino yete mini vina yete mini loko moto mona kai kaka muli mumuga ene eyela yo linga osala repentance bien aimé linga osala repentance linga ko senga bolimbi sipa ya nzambe et puis kotisa amour wana kati ya mutu wana froteye bana ko sola naye parce que oyebi yete mbamo muli mabeka eyela yo oyina mninga Satana azarize yangona pepe die toiba kubongisa ba chemin toiba kubongisa ba makamu na biso toiba kozala kamalamu yangoneza esengo na mboka tata na biso na lola akosipa kibana na ngai en tout cas sikoyo savali tsamba lola akosipa na biso pato zuko sala ifao
tout ce qui a été fait, ils ont été à mon côté, ils ont été tombés à mon côté, ils ont été à ils ont été à sens, ils ont été à Tina, ils ont été à mon côté, ils ont été à mon passe, ils ont été à mon malade, ils ont été à mon côté, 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 ils tu as qu'est-ce que baki ça na signe à cause à la reconnaissance na mutu oyo asala ki o malam ti kanza balola a pambla ba bonene so bazola nangai bazo aimé bazo partager ezaka kabongo a ezaka makama malamu oya lingi nzambe akoyoka oya lingi nzambe akosala oya lingi nzambe akosepela be mission tozo sala mais oya zana ye mutu alingi na ye asala ba sentiment na ye alingi ko senti makama nzambe te Nzamba lola asunga nzamba lola apesa bonne volonté ya kolinga makama nzambe parce que tant que toza chrétien tant que toza chrétien chrétienne bilei na biso ndeza liloba nzambe bilei na biso ndeza makama malamu bilei na biso ndeza bizali malamu bilei na biso ndeza ba furu ya malamu ya ba repentance ya kozala malamu ya kosala malamu ya ko sepela na baninga ya kopambola pe baninga omuninga moninga asale loko mobu osepeli nango bozu ya moninga yesengo na yo pasi ya moninga yopo portango o participe nango eza malamu mingi me komona moninga azwi oyiniye to moninga azwi problème mobu osekiye eza malamu te eza penda esengo te bien aimé to meka ko reparer to meka ko sala malamu ikusala malamu tikanza malola apambo la babone nyoso oyo balanda kanga ba ima ba partage kape ezo sala malamu tuka kolo masia Yesu apambo la mabota na biso ba kimya sutu e umela na mabota pe ba sante ezala malamu tata bengingai lisule betaka lisulo bien aimé liko papa bengingai ayebisinga likambo ya munene isalama na kati na foi na foi na ye na kati na foi na ye azalaka na mwana azaki na mwasi na ye mokobo azalaki na ye mari na kata libala mais eloko epasaka mwasi na ye na kata libala azalaki kobota te azaki na promia kobota ko concevoir bana mais na libanda azalaka na kopi na ye mokobo ye kopi nango eko tombeke aiko koma ke kopi na makomi na zemi ta on komi na makomi na zemi papa na pelo kwa beki kana nanda kunanga mwasi na ngaza problemi ya kokosevoir mwana en tout cas zemi oyo kolongola te nazala posa ya mwana abondela kipe kopi na yewana en tout cas kolongote me kopi na opaza ina mwa ba problème ya ninga ifale alongola on potala kaka mwa sino salinga babala ye mwa sino salinga mariage voile ya pembe mwa sino salinga ke obalbake le mariage soit honoré de tous mwa sino salinga ka etapi wana étape wana mutu nyos asepela kanango étape ya mariage étape ya libala izalaka aminu libanda mena étape ya mawa izalaka ka kulela me ya esengo izalaka ya libala oyo kaka muninga zwi sepela nde komwa sina pe tazalaka ko vive na kopini nde kombala ya wanao vive na kopini ya potine ya ko tombe na sainte ayo ko bondela ye en tout cas mama bota asala ki tu penda kopini na bota mais copine na ikokoma ki tanga kuba na mwa kubota ayakoza ba complication complication ya kubota na ye abota ki na ba condition moko ya malamu te tanga bote ba condition moko ya malamu te copine na ayakosa ayaki kukufa bien aimé akufa ki après avoir kubota complication kota ki na akushima na ye ayaki kukufa tanga ayakokufa mwana wana tata agar abo a kibisa ki ba famille ya ya mwasi ya ya kopini wana en tout cas ngana zana besoin mwana oyo na ya ko récupérer mwana oyo magé ba circonstances comme ningai na ningaki mwana mais magé mama na ye nzamba bengiye en tout cas ngana ko récupérer mwana nanga ezala ki pe na famille wana pe ba mwana ki na ba on pe ka ka bon d'accord lokola yo tata mwana ongozo mwana biso akufina ye mais likamte zo mwana na yo essaye lokote pouvi mwana za kaka bien abosa na pe bisote en tout cas ba yoka na belle famille wana très bien bien aimé tout landa li solo vous connaissez la vérité vérité et la sarabiso kaka claire vérité et bomba marate vérité za kaka vérité bien aimé nde ko papa wana magé na vérité wana na ba belle sœur wana na famille wana o mwasi ya kufaka
bal sepela ki na eloko papa na art papa na alobaki et sepela saki bango bal bon ça va c'est qu'il a besoin d'un temps moi na apusa na muki pour moi na zana no bébé moi na apusa na muki to couper ça yo moi na yo ça va on continuera na bango pe bien kuna pe papa on pe na kata nda kuna pe moi sine bazali bango tout va bien bazali on va très bien couple pe moi bien. Il y a compréhension à cela, on peut bien dialoguer, peut bien, mais comme c'est ça qui connaît bien à moi, c'est un katanda. Mais à bon bel arana, moi, c'est un ke, gai na libanda, na zu moana, ya mobile. À bon bakaki, à zaki na copine, copine do makang, quoi. Autre baka makang, à zaki na makang, na y libanda, et que tu mets makang, ya koza zemi, ni à botaki, magi makang, à koufaki, à tikabiso, à kinda, moana, à tikara ki binim. Moi tanga tikali tanga yoko senga ba famille ya moi si wana po ba yebaka e bana yoko vivre ba yebaka ngana ko récupérer moi nanga famille ape bandima ki na bango ba bike moi na apusa na mukie to ko pesa yo habite moi sinanga azala problème de son affaire zino moi sinanga akondima ko to bokola moi na biso bien e ko sala ba problème ite donc papa wana a kota ki na famille ya moi si o ya botela ki ya copine o ya botela ki a convoqué qui bango en tout cas bango puis bandima qui n'a pas bango n'est pas carabo mais ça n'a encore bien tata mon encore bandimi moi na naie ça va malgré biso na part na biso ton père de moi na biso bah continue qui tata mon a que nous petit carabo bilok ou bah course à moi na bah couche il est à la cave bah bonga bah course mon a tiré la voiture à ça il va course à moi na fait petit car la famille wana kaka bon bah ça il fait très bien la famille na tant mon a eu que pousse na et comme qui n'a pas moi na et comme les bah maman moko boy moi na pousse ni mouké tata la bibo Bobolbis ko deni ni makam na ipsa kibino. Oto ko pesa yo réponse si quelques jours. Après ba famille après ba vanda ki ba solo la ki ba sala ki pe o ba ko sala ba bon pourquoi linga zo mwana na ezape mabete ba ko zo rendez-vous ba ko pesa ye mwana. Si ko papa wana na kata nda kuna ye papa abengi ngai. Ye mo pena ko lo solo bien aimé. Abengi ngai matanda TV beta una communauté po na ko pesa. De tous les barato barsaba implici tuinga kutika mabe tuinga kusala malamu pona kubanga nzambe isa malamu isona nga ikipesa batu msusu pe mayele pamsupe bakosa mayele na tina na nga bon mama papa yango pena tina na biso tuzuya na tandoike pona kubetaka ba témoignage to leka nango ba citation to leka leka nango betape to leka nango susu ya mabe na ya malamu foko beta yango kaka peuple congolais to la muka peuple congolais to linga kotika oyo moninga sala ki mabe biso oyo eme mayote ki no sala ngo yo invite yango ikozala malamu parce to tambola ki na ba na ba na makamusu supenda ya mabe oyo zai ki kolo Yesu masia banai ko sepelate tata aye ko lobana ngake tango komi moma akende avanisa ki mwasi na ndako alobina mwasi na ye mwasi na nga tulingana po babana na mpena mwasi na epe na tuka couple mo pena bien magi babota kite bazaki na mwana te affaire ozini mwasi na bi mama ngala moni na sepeli na keno fe na mona zo mwana mo na adopté papa abeta ki mama isolo a convoqué ki mama na ndenge wana ngala za na couple mo boye na na famille mo boye bazana difficulté oboko la mwana eza connaissance moko na ebana na mwana kamaradi na ngai soko mwana wana tikala mama na yakufa mwasa kamaradi na do papa abeta kali solo bongo pa mwasi na yende mwana ke mwana anza mwana ya kamaradi na isko yo mwasi ya kamaradi na yende akufa donc situation za mwana mbulu yepe kamaradi ne alonga na mboka o vandi akena na mboka soko luka kaka vipi ya mukande za lakite azepe na ba difficulté ya kuzwa charge ya mwana aibi si mwasi na yebongo ne tuba adopter mwana wana moi c'est le cas na pour ma robot tata kayo mosozo zozela li pamboli a mwana bien-aimé izala kapas izala ba biblo ko nous faut o fungula ba porte o kanga ba porte union c'est puis o luka ko sala mana po nzamba lola ayo kila yo mawa apesa yo mwana ndenge izala ka sozozela li pamboli moko boyi do zana cheme mo zozela loko mo boyi za trésor po na yo o ko izala ko linga ko banga nzambe o linga ko sala ka nyoso izala malamu mama wana isaki ni andima ki kondisha papa ebisaki papa zwa mwana on peut pas nanga zaki ya mobali zwa eto bokola ye bakende kutu papa kende ki mama kende ki nete papa kam takene po mama asalaka azara na tante ya osafale zaki tourne musala moi pa kini musala za musala zate akende ki tina famille mobali mwasa kinene na mon côté mwasa kinene pardon
musala papa ni akene ko sala ba demarche ande akene kina famille ba belle sœur na ewana ya ba mama ya mwasi ya kopi ba ne ko vivre nde ba yokane ki ba zupe mwana ba sololi pe no benga na we ba nouvelle mwana po amezate tutu ba tko bon sema kamnyusu bien tatana azaki mwana aina mwana ndaku aisi mwasi na yake mwana to adopter yeye ya mupale mwasi pasha ki mwana asepela ki ba comme pendant en tout cas tout va bien avec mwana ona kwa mwana bango pela yubika ko adopter mwana mwana muke do ezalo kwaliti do ezaku tulokuwa teme mwana na bino pela paza muke azibike bino ba mama na ye bino ba parents na ye ba kotena ko vivre alisa ka mwana mwana zokola kepi ba classe ba yubika ka mama na biso papa na bisu a continuer ka boti mwana yeko koma na 15 bien-aimé mwana tanga yeko kenda koma na 15 tata ndenga vandaka kimye za yiki tena motema na ye bien-aimé likamunyusa to bombi yango na se ya moyo usuki zali ya mabe ukuzanga kimya tema mwana ki mama mwasi na ye asaki penda joye ya kuyamba mwana wana zai pena esengu ya kuyamba mwana wana ya kuboko leba zai pena biedo ide kutute ke mwana ba docteur ide kutute ke makile ya batu nsusu azaki na mwana na bien papa mwana ki bolamu ya mama ile kile ke mingi ile kile ki bolamu mingi papa ya kukufanisa mama binimbe vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira et vous affranchira bien aimé puisque moi le camion c'est singo bien aimé ezala ka malamu ya malamu ezaka malamu ya mabende ezaya mabe ya kadia pemba satana ndoki ezaya mabe tata moneki ka non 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 moi ce bulamu ile kimingi ukaka bulamu ile kibele ile kibele bulamu ele kebele yango wana bulamu ele kebele nakati na mwasi na ye abingala kubombela mwasi we elokote fona lo bangona za la dégager apropa apropa ki mwasi na ye pe apropre preparer des alaka kama ba zo preparer mwasi na ah na lisomo na kobetela yo lisolo na beta kati na lisomo na kobetela lisolo na beta te papa ye mo azo betela kati so azo bana ndenge za la ki bien aimé Omo lila yi nazali somo na obete la yi ali salam ko mo sipo tun a boli salam obeta atol ba ka obeta obeta ka obeta ate a boli ngwa ipsi po ipsi be mwana bango ah tala papa lo ba obeta li somo li salam yi bana ate ti le le beta makate a papa zo préparer moi ça zo préparer moi si ay boli la pe moi si ne pe ba cadeau pe ndi zara ka ka ba cadeau boli na boye moi si pe za ine en tout cas eloko za e beza ki trace za ki te eloko pe ma beza ki te donc mo bali ayeba ki moi si na ye ayeba ki pe boli ngo ya motema moi si na ndi za la ki vis-à-vis ya mwana et puis vis-à-vis ya mo mo bali na ye e ko koma moma ya uyu kaka moma ya grave aiko fani sa mama ayisi mwasi na baputu bafandi kali mama boli solo na yabeti la yonde yango o papa beta na ba beti na mama solo msutu aiko kota bi chéri mama langa pa bing mama wiki plus wala fo baba kombo nyoso bien aimé o bi se ba kombo nyoso la ba mama ne ba chéri na ba je t'aime na ba ni chouchou Je vous love et nyoso robimisa bien aimé pour au convaincre mon tout bien aimé papa na aibe kuswa na madame na ye abi mama ngana lingina ngali sumute ngana lingina nganzambe to banga nzambe to zomona bola manzambe to kontina bola manzambe na zarani kambuye sengo ya koyebisa yo mage na bomba yango ngana lingina ko bomba te pona mon to zala biso tout va bien na mwana na biso to zala biso bien nga funa lo balikambo oyo yango wana mama ekoki na zokolo bano likambo oyo pop mama la bibo soyez les bienvenus lo bala ngali songa yo ka ndia bali koyebisa mama na mwasi na ye moni mwana na biso oyo lelo sala po Lalo saa kenza, azalaki mwana na ngayi moko penza. Mwana na ngayi moko penza, mwana na moko penza na nengine. Ona zaka na kopini moko, abani kubeta siko ya, bama solo siko ya karele kala. Akangi motema bine eme, mibali, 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 napiso mibali. Toye bako bama nsambi. Tala mwana na siko, siko suki okufa kina yu, unga okende wa, nalifelo, detma. Irezima, nzamba sungi, azangi siyo kime na motema, bimisi yango pa ya mwasi na yo biso tokoloba alleluia amen presque eza malamu
vous comprenez que nous avons gardé les cambos et les passés. Albi qui a sa qui n'est moins en fin de nate, à sa qui moi en anga, la botte qui n'a copie ni moko boye, malgré pour copie n'a mou à koufaka, dans la belle à bala, dans la botte à cause de la complication, mon estima. Akufaka lo mwana oyo azali mwana nanga moko penda mwana nanga moko ya makila nangai mama esaki obotaki obotaki ndenge ni abani kutuna bani ka mwasa tuna ka bakeso pa mbai ne mbai pe alobaki ne pe alobi ne pe sincère mwasa abi mam papa olobi sincère tika nzamba lola apambola yo parce que bimisi mageza ya passe mais obimisi ninga na ibisiko mama mwana nanga kufa ndenge ni oh maman moi na kufaka boye bo alika après accouchement so ki mo batamo ko ndambu après maman aya moi sa ko tika biso na ndenge na senga ka mwana na famille moi si na ne ba pesa biso mwana mwana po mwana bazoka moi si azoka mwana na age mo ya 3 mois ba pousa na ki mwa mikolo ba 3 mois ay ko récupérer bébé wana na ndenge moi si na yanda ko aboko mwana na ndenge mwana koli mwana lelo azali ko koma siko na age mo ka ko siko na 18 ans tant que papa comme qui nous a comme na 15 ans il a couru sa maman et puis sa moi sina yé qui était ma camélie kaka moi sina ali bisangai na sala ki mabe donc na moni bolingo na yo ma que to beke moi na auto adopté mais na mla moni pe bolingo isaac olingi pena moi na ngo yango ma ko bomba te asa pena moi na ngai moko asa pena makila na ngai moko yango wana faina bomba kambote funa ibisayo tika olingi sanga na ba onyo seleka to continuer vie to continuer vie na mon ami ensemble moi na papa moi c'est la paix à mon ami et ça qui bosse pas si mais mon bala convainc et ça la rapace pour ça sous carabat bien aimé tout ça dans autres mais après avoir à la convainc à 4 ans non à l'objet vérité mon temps à l'objet vérité vérité ça car vérité faut que tout le monde a la vérité donc la vérité ou mais les temps et belé n'a pas na lingi mwana dia sumu na nina vanda kana mwana mwana tu va bien ba vali spe mwana mwana ba ebse ki da tu mwana kuta ebeka ba ba parana e zeka sko amour zeka ka muka sika mwasi na mbali po mwana ta ba depute ba sana ndako na mwana zo vive ba ke mwana biso papa na biso mama na ngai ne siko ibala e kontine ki so zo ngai so bolingo fu ya makasi bini mi ezelo komo esengiza temonaji mora malamu yango papa esenga mama beta yango eza malamu o nusu ya malamu koeba ko arranger koeba ko salela ngo bien pona kozala bien oloko okashela ka mutulika muna kati bozo vana na muninga bozo viva na muninga ndeto sala banda kwa mabala eza to zakaba yana baleki pusuko lingi leki no osala leki no mabete puko osala leki ya mutubususu mabe me weba momani no koko bana mwasino pe tani no koyebisa mwasina pe tani no prepare mwasina yo po a concevoir les kambango a recevoir pardon a recevoir les kambango po a supporter yango eza malamu me eza te ekyo ya bitumba ba guerre tout esengi separation di bala eza malamu te na sepe na papa o presque aza pe na papa mukaza na sagesse azana sagesse ya makasi ndenge amemi likambona kimepe na kata ya couple na bango bavana na bango pe bien tout va bien avec Jésus bazana bango pe ba chrétien kolosi masia apambola yo papa parce que musala oyo ndenge memaki likambo oyo esangisi kimyate mutu mugo a bokabani pete bo continuer amour na mino continuer couple na bino nzamba lola penza alingane batabu tant likamo boye yon tro ipe sa toli so likamo eye na couple eza mabete yebandinga ko ranger po ipe sa moninga pe kimia yopoza na kimia bino supoza na kimia libota ekende liboso ole ke ba separation ba dega ba guerre ba bitumba ba separation surtout ba divorce c'est pas bien tika kolosmasia apambola ba papa modèle aboyé o baza ba ouvert ko bimisa ba secret caché na bango kito beta na matanda TV po ba tumusupi ba zo mayele toto ba kisa musu mayele likama mabe fuko bimisa ngona molonga ni nayo so likama mabe zali bimisa c'est pas la peine ko caché yango parce que lisume za ka lisume tika lisume tika masia Yesu apambola ba boné nyoso o banda ba masu matanda TV tozo kile tozo pesa yango po na Yesu masia azwa lokumu sikanza malola apambola bino so ili sore ili sus to koina masoro ya malampo na kubaksa ba NPC na kombo na Yesu Masia amen ba boni nusu bu pambama ta oba nisu bazula na ngai ba imaka Clarisse bango di mbote na yo famille na ngama tanza mbote na bino Jean de Paul mbote na bino papa
pasteur mandama kolosi masia pambo la bino na kombo na Yesu sukma siya yete tu ya kana masolo. Amen.